hein yo loko luli mo mingi yo soki Cédric pede o loko luli mo kili mingi balinga mibali babimaka yo ndio kembolunga basi obala mwasi be ozaka na mwasi no vivaka na ye okosaka mpe kozala neti mobali kanga suki lata robe lata chic ndenga na lati kode mano nga lati lata bopoto ndima obien okochange te na vie na changer na vie na yo eza soutan osala bakuso bate ya mama Karine eza soutan osala kuso bate sosola mokili ekende na bavitese nango yo ozomisiongisa kaka bebe bosiko bana oyo ozobota kuna opesa bango conseil nini olasa bango bitaka nao olasa bango mabele no bamipende nao tolembi na biso basextap tokoyi mpe bien te omosa bainfection ebele tokoyi mpenza yo mpena mobala okende nayebi te fo asala no mpena examen omoninga ozalaka na soki po ameyeli moto ya bando lobando balokwa ya mokolo bataka mokolo babi te wamuta soni wamosa soni do odekuraje bato mosusu kutu pourkui kutu pourkui muna yebaka ata yo alali na mbeto aosa mpe video kati ya bavideo wana tozala nango te yo ozalaka na bavideo ya bato ya yo nde bato bazala nango tokosi biso kaka mo makasi donseko makasi tokolemba ye te mpena fo tosocharge na ye tokolemba o te tokolemba o te ya tozana yo poni yo. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, tout dépend de l'heure à laquelle que vous nous suivez. Les abonnés, les fidèles de Version Nouvelle TV. Version Nouvelle TV, aujourd'hui, je reçois pour vous l'actrice comédienne Maman Nono. Donc, Maman Nono, aya rapenda pamba pamba te. Donc, ma solon ndenge komo kende la, et senga mingi mingi. To benga no ba maman o ba banda ba monde TV kala. Hein? Parce que biso bato to ya lelo, to ye ba sunenga okumbela mamba ngote. Donc, toza a vraiment toujours ça la analyse na biso par rapport à makambu ya mutakaliste. Donc, sextape ya Karine Mokonzi. Et puis, le rôle la makambu ya garçon wana ya PD. Et s'il n'a pas ko baga kokoba. Donc, to lobela pe ya ndenge to mesana toujours kolobela. Merci na ba abonné fidèle ya Version Nouvelle TV. Bon, continuez toujours à s'abonner massivement sur notre chaîne, vous n'allez jamais dessus. Parce que la nouvelle est bien, la vérité est bonne. Tout le monde a la vérité. On a la vérité. Biso to bangana, biso to mutu to bangate. To na mutu to bangate, donc biso to lo baka vérité avant de commencer na kopesa mbote na ngai na Félicien Wanza, hein, babi le chloriste patron. Babi moi la poto ya solo vraiment na kati ya États-Unis wana do na ndenga jeté babi pourquoi pas na pesa grand frère na nga Ramon Mbote depuis Paris et puis Rines Kimbo Engambe à Londres, hein, na peso ba mbote. Et puis na pesi papa na biso Jean-Pierre Mbote yende aza boss na biso, hein, ma boss ba papa moko motema malamu. Pourquoi pas na pesa Mbote na les jeunes boss, hein, les jeunes patron David Mukeba, hein, ça plus tarder tozo soit vraiment un micro na biso tozo tia awa to beta no ma solongo penani ngizalaka. Mais avant tout, il faut manono à se présenter non. Hein, à se présenter parce que ils ont la première fois à la chaîne Oyo il y a Version Nouvelle TV donc abonné la biso balinga moi présentation et ça là ba au moins ça là ba grand ba grand na ba grande donc ceux qui n'ont même moral na Montréal mon caméraman a fongé là vraiment invité na bien parce que toujours ça la ka analyse ma caméra ndenge to solo la ndé to yokana ka babi sans plus tarder Bibi Chamala aigle jaune ya Mamadou Aricho, hein, Bibi Chamala babi moi simbinga moi si pembe aigle jaune ya boss de boss Mamadou Aricho et pourquoi pas na pesa mbote na ngana jogo Jean Baleke, hein, Jean Baleke na kata mazembe ya Bibi Peter, hein, babi ballon ndembo. Bonjour Manono. Bonjour maman Germaine. C'est présenté dans la abonné la biso bazo la Version Nouvelle TV parce que la première fois ba ya ba ta chaîne. OK, merci na c'était mini pour la chaîne na bino. Na yi maman Nono Kafuti na ye pamba parce que na so yoka pasi. Na so yoka pasi na makambo ezoleka o etali biso basi. En tout cas, la pesi bata potombote. La pesi chaque openda garçon BCDG. Yemta Simbi a fait des signes de combat.
napesi Gilles Lipaku ya yo ya ngola napesi Delia libosa pembe en tout cas boyoka biso kaka yo na baconseil ya bien manono avant tobanda na lino oyebisa bango au travail ya théâtre wapi et puis carrière na oyo ya théâtre obandango wapi. Ok, merci. Nabandaki nini na ngai epai ya tokoki kozala ingratité na vie quoi. Oui, oui. Nabandaki epai ya présent JR Manzete na 4x4. Le présent Josco aza na poto kuna merci merci. Après ndenge ezalaka makambo yango ekosala tu ndenge ekokoma epai ya président la yesobe yende en tout cas kanyi masolo ye pena nde tunafandisa makambo nyonso tu kuna wana osali déjà ba combien d'années pas président la yeso nasali déjà 11 ans déjà 11 ans ah oza fidèle nasali déjà vraiment talaka bana titi ndili biso yeyo vraiment félicitations maman Nono vraiment to démarrer moi eloko yango maman Nono awa tobengisaka bato vraiment pamba te yo moko oyebi maman Nono tofandi boye pan parce que balobaki bon tokomi déjà na temps de la fin makambo ebima kilikili toyebi te soki kaka yango nde ezobima mpo kaka na temps de la fin oyo tofandi boye sex tapi pan pd donc garçon ya chroniqueuse bazobima na ye mpo bapepa moninga na ye mobali donc tolobaka abetaka showbiz akokoma tro na monde ya art na biso omonaka bachroniqueur donc azobimaka na mibali na baboso babwakaka wana azobima na bango ta mosusu mpo alandaki iphone parce que garçon wana babi que non alandaki iphone 11 yango moninga na ye mobali abimi na ye manono esali wana ndenge nini komona mpenza video ke mwana mobali moninga ni mobali azobima na ye mpe aza mwana mobali oyo aza mpe mopanzisango aza mpe chroniqueur soki chroniqueur so tobenga ye nani na kati ya youtube esala ndenge. Merci mama Germaine obi esalaka mpasi lelo omemisi 9 mois oboti mwana obali kotangisa maternité maternelle mwana akoki mpe université lobi mwana na kosalisa yo lobi bayo komona na komi pede siko fui nini mpenza oyo mwana na mpenza akopesa yo vraiment okomi pede nzambe asali mobali abala mwasi po bobota bomultiplie yo okoma pede ese pede wana akobota mibeli na mibali okosala eloko nini na vie yaya pourquoi tozopesa baparent na biso pasi pourquoi tozopesa bafamille na biso pasi na soni mpona nini lelo bamoni mobali olati pantolo kitoko sule kitoko lelo mpe okomi kosala mpe na bureau moko lelo mpe okomi moto mpe monene lelo oyo bazosala bakoma lelo baministre baparent na bango baencadraki bango babokolaki bango mais pourquoi tokoma bapede ntina niveau wana yo komema na ndekono ya mobali kosala na oni mais balembi charge ya basi baosengasenga bango balingi nde bango mpe basalelaka bango soko ntina baokorige nzambe ke pourkui nzambe asala bango mibali pasi wana yo ozolanda moninga mobali abimi na yo mbongo oyo ozwaka na mokili yo sokomi na pasi mbongo wana ekoka te obebisa vi na yo odetruire nzoto na yo obi nzoto ya motu ndenge ezala ntango yo nzambe asali motu ayeba kosala na ndenge nzambe asali yo ozokende na ndenge asima obi na kati na ndenge ekokola yo obi na kati na nde mai ekobota yo makasi mai ebotaka bango makasi na nsima oui yango evimbisa bango libumu parce que mai wana ezobima te parce que yo oza mobali yo ndimi basala na ndenge ya nsima mpona nini nzambe asali mobali na mwasi okokolinga basi te yaya eloko wana eza ta na litomba moko te nga lelo akomi pede eza na mwana esengo moko te nayebi te so famille nini akolinga mwana akoma pede vraiment non nayebi te nga na famille na ngai soki naza na ndeko ya ndenge wana tuka obosa nino ngai sikoyo manono okomona kaka boye na oyo asali oyo omona kaka alobi azongi lisusu internet abandi lisusu kosala baémission abandi mpe lisusu bapolémique donc abosani keno bapubliaki déjà cette stap na ye ya kipede na ye aizongi lisusu na émission donc eza biloko moko boye na oyeba te mingimingi na mboka oyo yango bato baloba kaka congolais donc mabe ekoti déjà mabe ekoti bajeune balingi trop molimo apprécie sikoyo tozoyeba te nini ezosala bango balinga molimo apprécie mais eza koenvie ou bien eza kani yo ozolinga okoenvie oyebi motu wana ndenge azwaki te oyebi nde motu ndenge azwaki jibi te abandaki ndenge nini po akóma na niveau na eloko wana yo olobi te tikanga mpe nakóma na jip nakóma na prado nakende nakóma pede yaya
lelo ozosala tozoloba awa lelo yo ozosala babiloko wana conséquence ya makambo wana ya ezali convie mutu te sala mosala na yo oyo moni nzambe apesa na mokili lobi nzambe atia loboko okozwa vie pourquoi tokozala pressé na mosala tokozala nango pressé te iPhone 11 iPhone esombaka mutu te lelo soki otie makanisi na yo otie mosala na serie okosomba iPhone wana ekoleka kutu eleka makasi parce que tozwa mosala biso serie te olinga vie ya mbangu vie ya pressé yazwaki nga mpe nazwa eloko boye yango na ezotinda biso tokende osala makambo oyo tokoki kosala te azomona vraiment mpo na ngai na koloba na yo Cédric garçon showbiz garçon pédé ye moko na ana na nzoto na ye yeke mobali te ezotelema mpe olingo kosangisa ngo so na moninga asakana no bongo même pas ata kolupa ngo basombeli yo vanité de vanité tout est vanité yo loko oluli mokili mingi yo soki Cédric pede oyo loko oluli mokili mingi balingana mibali babimaka na yo olioke koluka basi obala mwasi ve ozalaka na mwasi na obivaka na ye okosaka mpe kozala neti mobali kanga suki lata robe lata jipe ndenge na lati bonde manono alati boye lata bopoto ndima obien akotika mpe mokili yango te loko ye alingi vie ya pressé okotika mpe mokili yango mpe oui toza so na posa na bino te surtout na net yo jour ozongela baémission nga na ozelaka yo mama mbunu elekaki na sala lokana fandi na obeta mwa kara me nabeti kara te nga na otalaka yo zongela baémission internet okima mbangu akokima oyoki nga leki na monoko mosika oyoki na bajete nga nakimisa bato mbangu surtout bato mabe nga bato malamu sala mosala na kitoko sala mosala na malamu mais soki ozaka zoba kizengi lokwa yo nomona kutu ntina oyo mama bino azoki zemi mpenamwa ya pamba nomona ntina nango te epuis na mpasi mama bino mpena kende kosusi mpo abimisa yo mpenda naomona ntina lobi ozala motu osunga ata famille na yo mais atala biso ozosala okomi pede okotika mokilo basala nango presse te soni ya mawa mingi vie apressé siko manono tokotakota nanu na makambo ya Karim Mokonzi epuis na oyebisa bafani na biso baabone na biso oyebi bien ke nga nakosaka te dernièrement mambo akabu ebimaki na YouTube moye tobimisa mpe bamitakaliste na bango mpena boyeboye na bavideo te mais soko okomeli nga na nimero na nga nazwi na tindelo yo Karim Mokonzi yo Karim Mokonzi yo yoka asoni te pwani wana na mambo asoni ebele ndenge oza wana fo bando yokaka ka asoni wana baproblème ebele na vie na yo oyo ozokoka ta kosilisa yango te yo yeyo bapublie sex tap na yo parce que okokosa te ono ezalaki nga mpona sa video na publie n'importe quoi okosa bongo non nga aza bavideo na ye nga aza bavideo ya Karim Mokonzi manono mpo ani Karim Mokonzi azokisa bamama soni boye mpo ani azokisa basi soni boye na mokili eza pasi na mboka na place osali mpenza opete eza mboka moko ya bandwa bakoki mpe korefule ozongi mpe na kisasa mais oui mpona nini kosambwisa bamama nzoto wana basali yango eza mpona mobali na yo eza mpona motu nyonso tona te tokende yango wapi eza mpona mibali na eza mpona mibali na yo tokende yango wapi nana eza na libele te tosala nzoto no eloko moko te pourkui ozokisa bafamille no mpasi oyebi na minute oyo bafamille no nde baolela eza mawaapesika na pembe atoko parce que mito mabele eza noir mawa eza mpasi okochange te noir makasi okochange te na vie na yo change na vie na yo eza so ntango osala babuzoba te ya mama Kari eza so ntango osala buzoba te sosola mokili ekende na bavitese nango yo ozomizongisa kaka bebe bosiko bana oyo ozobota kuna opesa bango conseil nini olasa bango ka mitaka na yo olasa bango ka mabele no bamipende na yo toza na posa ya mipende na yo te bamabele no wana te ya change osala buzoba ebele ana kisasa oyoki tokobetela maboko te tikosamisa mosala na biso tika bato oyo batangi na mosala oyo bakende na mosala oyo ti nzambe ndenge ya kotambusa bango oponi boyoko tobetela koka maboko oyo eza kokomisa bomisa tokoba moins sérieux oyo asala mosala yango abake ni lilala moso eza ya kopolosa ngisana malala malamu epolisi nyonso soki yo ozali na yo na éducation te moye bareduke yo mpe eza te mpo oso oleka na yo soki yo vi na yo ebeba nango tika bato baosala mosala bango malamu basala
mpo nozobebisa réputation ya télé mpo nozobebisa réputation ya bachroniqueuse ya bajournaliste ya bato ya basi valeur mo bato bazalaka valeur yo oza na valeur te libele songi nango eza noir bongo oza na otoko osali mabe ebele awa okimi kuna ya okofanda kimia te olingi kaka soni na yo kaka elandaka bato mpona nini toboyi na biso yaya bombaki mutaka na yo wana tiango ta na chambre obengita mibali 10 wana olongoli bango bilamba okomi kosala okomi obinela bango biso awa toboyi Karine mama Karine tozoloba na yo toboyi babétise wana ozoyoka toza na kanda na yo mpo yo olekisi nokati bazobanga te alingaka bala naobala lisola libala twi elimwe kabo ososola te mawati yo ozososola te ti oyo okóma na bana ba 10 ans yo ndongo oza bongo ti okóma na bana ya 10 ans ya mawa mpo na yo elasa pena tosepe te makambo oyo ozosala ti ofingisa biso mosala eza mosala bato batangi eza mosala bato ya mayele eza mosala bato bazoba te oyoki yango nga nalobi boye yo longo ozala no na soni te nga mpe naza na somo te ya kopublie bavideo na parce que lelo naza na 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 deuxième vidéo na troisième vidéo na ya normal pene ya mobimba numéro eza wana soko wana posa bomona bavideo na ye bobenga okomeli nga na whatsapp na tindeli yo na te video na parce que akatiaka tolo me bavideo eza po abakisi bobenga bomona pena bepreuve yango mpenza bobenga eza pata bien te na bambuma modo bien kutu te eya pasi eza mawa mingi na famille oyo biso eregretaka tobota mwana metala lelo mama na bango alelaka trop bana bazosalisa baparent na bango lelo asombeli mama ne lupango asombeli mutuka asombeli nini boye valeur mwana nga mosala oyo akonda te lelo ekomi kofuta ebongo yo kaya mutakala asilisi mibali nyonso na Kongo asilisi mibali nyonso libanda ya mboka sikoyo toyebi te olingi ndo kufwa toni yo bando ofinga grâce mbizi aso bandi grâce mbizi boye grâce boye mais grâce ndenge aza wana atikala kosala makambo oyo ozosala te araisonnaka yo siko mutu na yo ezalaka nini na banzinzi na kati Karine mo oza possédé mutu abebisa oyo aza makasi epuis mutu abebisa mutu na yo aza susu envie te déjà kufaka ye mpenza fo baluka badelivrance mo ya makasi nayebi te esenga bazonga ntina mboka na bino mpena bakende ntina bazamba bake koluka molimo noko to eza bazosango bakoko na bango wana ya régime na bango ya mboka fo mpena basala epuis eza déjà trop tard manono po moto aza leya kobeba bakoluka su babongisa ngeni c'est déjà tard ya pasi mwasi obula nini ke un jour okobala do lokoyebi noko obala na yo mpe te mais atikali mosala na yo tika mosala oyo soki bakobala na ye te asala elomo te na vini mais tika no mosala oyo fandaka place ofandi yaya obi obandi koteka olukita biloko no obandi kosala ta commerce na yo obosani histoire ya makambo oyo so ozalaki mpe moto akobotake moto oza na bana omwa bandosala eloko te mpota mosu obangaki bana nga baomona tuko mpo omwaki bandosala yo nzambe ayebaka nzambe ayebaka mpenza Karine mokonzi nayeba te nzambe mpe ati azwi tan asala yo ya pamba ya ofele Karine mama bango amona mpasi ya pamba oyo azolelela maternité soki afinaki ta yo mais lelo mpe oza ta na mokili o te mais ayoki mawa tika mwana ngai nabota lobi akosalisa nga tala oza bana bandeko babiloko oyo ntango bazomona boye esala nini boye te mama boye te tika eloko oyo osambwa deja kala okasoni te soki ngai ezalaki ngai yo nde nakoma kuna mede nachaka ta identité nakoma ta ser en crise nakoma osali ata nzambe kaka tika ta nake nzambe loko alimbisaka na ye ale nzambe ya mawa akolimbisa na oyo nini vraiment tolembi na biso basex tap toyo tokoyi mpe bien te
Comment ça va infection belé? Toko ipende, yo bla mobala okende, na éviter. Faut ça le peine examen ma. O moninga. Ozalaka na soki po me eli moto abandolo bando lo kwa mkolo ba bité. Wa mtasoni. Wa mo sa soni do o décourager ba so ko pourquoi ko tout. Pourquoi vous n'ayez pas ata yo? Pourquoi ko baba non yeba te ti me zalani. Yesu so yo rôle na yo, rôle na yo zalaka nini olinga nini. Rôle ni ezaka ka sambwaka, yo rôle ni ezani. Rôle ni ezaka ka na sambwaka, na tika na ngaka mitakala, na laksa batu mabele, na sambwaka na ngaka rôle ni ezaka yango wana. Akosa binote ke o yemo muta publier, on ba publier ko publier. Na ebi même muta publier ye, na sa même na ba image na parce que ngana ya ka ko sa na ka placer pas mate. So la fandi bo seki nana makam. Les gens qui ont téléphone n'ont pas makambo ezali babi pas salon mix na kata Lubumbashi. On venu cimetière numéro 15. Pourquoi pas n'appeler ça mot na Toto Lokota. Toto Lokota babi grand frère chéri Toto Lokota et puis pourquoi pas n'appeler ça mot na Giko Wako un bon tonton. Babi Djoko la biso Jean Baleki. Babi Papi Kalunga mon apôtre ya solo penda Djoko Rabi. Babi Djoko de Djoko la biso. Pourquoi pas n'appeler ça mbote la bille? Quand tu as reçu mon babo, ils ont ça la biso son. Et ça la biso, attends pour nous, on va l'oublier. La moussaka coupe ya boete. Vous la moussaka avec na succès, non? On a cambozo ça là. Quand les plus mon buzoba. Tofandi, nazo publier ba vidéo to ça na muntu wana na bimana ye. Nazo yo mona solo biko bibina muntu ndeo ba mo kwentio wana. Ndelo kumu. Lo kumu. Papa tamsu papa mo boya ba kyozo ba ko publier ye. Obimana ye. Tondo taloka botoze la a publier kas o publier pe. O publier te posa la ki pe na monti. Et puis nana ni na papa ya ba responsable. Il vient avec un bon. Il a remis la kitoko te faut changer. Il a remis saloma be ma case. Et ça sonne. Et aussi ça va tomber na pour ça TV. Na pour ça TV. Bano ba ya lelo. O te ya bangoni. Te ya bangoni. Na musala batelengi boyo ngo balobe bisa. Ah, boni boyo ko kare. Les jours ici que nous ballons beaucoup de baye bata kari non so bien banyo so si bango o tika no kati o tika pele garabo so ba bino tanga mi bali komyo e bima ba ona vi no kota o kata pour no ça passe ye fi mwanzambi yo zela ka pena fi mwanzambi pele fe betaye to lemba ete mano no ndetinga no lemba ote no loba makasi parce que nana droit koloba parce que ça m'a soni non na mboka na biso et ça m'a soni non na musana ngao na sala comme ça na biso toko oyo noir comme ça tu peux faire tina ti salité yo mona yo nani Félicien Wanza vraiment moi na poto ya solo babi merci vraiment ba commentaire da bino okotiaka awa et puis koleka te ça pour s'abonner parce que ba nouvelle aboy ba vérité abo nous avons ka un numéro na nga wana eza wana na écran na c'est et puis aussi numéro na ya WhatsApp ko komela ka sali jamais tindira ba vidéo ya Karina ko pompele yona nango donc usaka ka wa likolo sona tena wa likolo ne lo wa 3 ya yena na jusqu'à maintenant ba te bele ba po na mango ko panza ngo pas panza mais biso tozana faut pas panza ngo parce que muto ko alingi ko se respecter faut pas panza faut pas de ce ba bloquer ko love kilao tala ba artiste ba sala combo ba fanda kalime na poto love kilao moi ça solo yo na ute ko bala boni boyeko asu pa fanda na douche alors ça la peut vite alani na mbeto aho ça peut vidéo kati ba vidéo na to uzana ngote to yo zala kana ba vidéo ba to ya yonde ba to bazana ngote ko si biso kana mo makasi non c'est comme makasi to lemba ete ne vena faut se charger na to lemba ote ya to sana yo boni yo osuka mape suka la salade du péché c'est la mort. C'est la mort, c'est comme un peu au salaba de tellement les belé. Il y a un souka la monde yo mona souko yo moni. To sanga ba vidéo na ye.
obengi kaka na numéro wana okomi kaka na WhatsApp na naposaka ya basali sali ka Germaine tinda video mama ko bomoni ba video baola sama be preuve pena yango biso toyoka avec les preuves toya bato gangi pamba te be preuve ezali bobenga et puis ba chroniquer c'est bien ba chroniquer ba fandi kimia ba olobate et bien ba fandi kimia ba olobate babangani mais so boyoka kike ba publier comédien musicien ibino ba mona mbanga babangani ta to ko pomane mutani ko bisambusele bo banga bo bangeleni ya sana azé l'autre côté oh vraiment to comme koko ma maman na suka ya émission na biso to yaka penda koloba boye na sentiment te mais to yaka koloba makambo esala ka biso passe et to sala mitema na biso il faut to lobela so elo moko ezo simba te faut to lobela parce que ça m'a basoni ça vraiment soni si tofandi bona sentiment te eza soni ya pasi donc pasi na mitema ah oui nzoto ya mwasi nzoto ya mobali po etikala bolungu fo na chambre yo na mobali na yo biso nyonso towana posa teke tomonaka nzoto ya Karine tomonaka Cédric bazobima na ye tomona non tokomi wapi tozokende wapi oza nani oza wapi ozosala nini omipoza baquestion te eza mawa vraiment babonné na biso babonné fidèle pour s'abonner massivement sur notre chaîne version nouvelle TV bokozala jamais dessus bozoba nouvelle aboye kaka babi awa nde maka ba nouvelle ya bien parce que biso kolobaka rien que la vérité tofingaka mutu te vérité tofingaka mutu biso kolobaka vérité nde kobomanika vérité eza lobeleki film vérité na biso eza te vérité eleki film kasi mpo osoni yo tala bavideo mpena ya boye vraiment makambo asoni boye vraimen baabone bobenga mpenda bobenga bokomakoma bozwa no bino mo botanga bavideo bojuge nano mwana mwasi aza maladi to peni papa Jean-Pierre Moulungu mon papa mon boss papa moko bien papa social papa moko malamu pour s'abonner vraiment massivement sur notre chaîne parce que il y a une chaîne moko oyo ba lekisaka ba makambo moko kaka ya pamba pa ba bonité vraiment to pesa ka ba conseil to lekisaka makambo il faut eleka parce que za boulot na biso to za contre ba to bazo bebisa réputation et puis bazo bebisa musala na biso vraiment maman nous liloba nao eza pas déjà na eza pasi nde tofai na plateau boye toyeko na esengo te so ezaki lo moko esengo wana toalobela moki nzoto ya mwasi nzoto ya mobali oma mobali na mobali bokoma bapeli suka nango wapi yo mwasi nzoto no basalengo mpona mobali moko yo motikaka nzoto no boye bato bamonaka bato basala lepoko mpona nini toza na posa ya babiloko wana te mwasi fo yeba kose respecte mwasi soki okose respecte te ata mona desa ko tio mpe mosape atio mpe mosape parce que yo moko mokolo oyebi kopesa respecte ozomona en tout cas bosabone massivement balimeko yango na batieli bino naso mama jamais nakoloba te te en tout cas te akosi biso bona boye même nimero nanga mpe yango bokoki kozwa mpe nimero yanga 089 50 320 91 bepreuve ezali bavideo ezali bopanga bito bosabone massivement bomona bino bref sans oublier na bosani te Gilles Libaku babia Gilles Libaku yayo yango wana babi Eloge Vemba wasimbi mete mobimba yayo yango wana waki igenzinga ouais baboya basambwa igenzinga mwana dollar rouge baboya basambwa igenzinga mwana nakwaki David Mukeba te David Mukeba jeune boss et puis naopesa bino sango vraiment ya naopesa bino programme ya mama Chako parce que ebela batu bayebi déjà te boyeba déjà que
na juillet le 3 juillet le 3 juillet maman Chakoko na ye ekobima. Et puis na pesi mbote na ngai, nous sommes déjà à la fin de l'émission. Na pesi mbote na ngai na ba abonné fidèle na biso ba nyonso ba na biso ba so ba tona bango pona kotala ka biso, et puis pour s'abonner toujours, et puis ba commentaire na bino ba j'aime na bino, et ça la biso vraiment bien. Na pesi compte ça choumen depuis Gemena ba mbote na ye, et puis pourquoi pas pourquoi pas na pesa mbote na ngai na Odon ba bia Séraphin Bolobos babi bango nde makambo bango nde makambo. Pourquoi pas napesa mbote na ngai na Jérémie Mbu napesi mbote na ngai na Jérémie Mbu babi jogo na biso Jérémie Mbu abimbaka na terrain na ndenge osakana te. Et puis mbote vraiment na bato nyonso bozalaki branché kolanda biso babi chamala aigle jaune ya d'amour ya chéri babi ya na nga Ramo babi garçon magnifique mwana coupe ya solo. Et puis base salon mix na kati ya Bumbashi Nova. Merci beaucoup. Ngai conseil na kopesa eza kaka boye na bato nano basali te ki pede ki showbiz eza vraiment makambo ya solo. Ozala pede osala showbiz eza makambo ya solo po yo mobali ebongi te mpona yo mobali po ke moninga na mobali abimaka na yo eza soni trop. Et puis na mboka na biso eza soni parce que eloko moko te ya grand ozala nango otambolaka makolo olalaka na place moko boye na badifficulté oti kosala makambo na basentiment bato na boke makasi. Et puis yo Karine yo kolemba te biso mpe tolemba o te olemba o te. Deuxième épisode nga mpe nana moto abwakelaka kaka bavideo so eloko osalami tanta video eye yebake 4 nango mpe ebima 5 mpe ebima ocomprendre osala lelo mpe okomi na suka tokomi ya suka nango. Donc totelemaka émission na biso tosilisaka yango vraiment na kotelema po esala vraiment bien makasi. Ciao.